On dirait Fally mpo na ye justice eza te, on dirait loi eza te. So azalaki te mutu oyo naportaka na cœur na niveau wana, ndele mosusu nazala biso na banzela parquet na contrat na maboko oyo asinya. Contrat eza nango munduki te, mais na bacirconstance mosusu elekaka munduki. Mais c'est pas élégant, c'est pas gentil koloba ndenge wana na télévision, parce que ye moko kaka aleka bambula ke azala na contrat na ye ya autant d'année, boye na boye, boye na boye. Bon, naza wana mpona konuire ye te, naza wana mpona kokase, koluka kofreiner bacarrière na ye te, mais il faut tozala mwa reconnaissant, il faut tozala na mwa honnêteté. Moni, tozoloba droit chemin, mais ozokende oblique chemin, eza bien te. Moko nauti libanda, nayaki lobi, ntango namoni petit avandi na kiti vraiment na TV, alobi nde mpe naza na koloba na nga na longwe na nga na nko monduki esima na nga te, donc ekosala mpe rien. Namonaki un peu méchant quand même, namonaki un peu insulte na mosala oyo tosalaka. Na sens nini? Bacontrats oyo tosignaka wana, on dirait ezalaka nango na valeur te. On dirait Fally mpo na ye justice eza te, on dirait stratégique. Omona entourage ekomi na bato trop oyo oyebaka bango kala te, oyeba bango depuis ba un an, et puis soki otraite kaka na baennemi ya papa na yo, bato oyo balingaka papa na yo te, esukaka mingimingi kaka bien te. Donc à bon entendeur, salut.